Naye bioté, ouib sans zambé, ba miracle nous sona salaka, makamounyo sona salaka, les lobo en zambé nazo ke en enfer, nzamba koloba, ngai naye bio atamoukete, et si kana, bien aimé, le temps encore est là, tango ezali to bongo la mitema, tango moutakoufa kakei, o koki souko zonga li sous na bomoite, pour eto sala repentance, bien aimé to bongo la mitema. Tous autant la histoire, il y a pauvre Lazare, na riche. Tous au monde, tant que Bakoufi riche va ne connaît que la pauvre Lazare na mboka, na se a moi, mais tant que Bakoufi riche a qui enfer, pauvre Lazare qui na paradis. Mais yoka riche a zoé bissa, parce que na zo monde na même dit tanga ya mai na zo zoé angote na enfer. Tika nzambe na kende koe bissa ba ne konanga. Oyo bazali na mokili ke ba esika ya pasi oyo te babongo la mitema afin ke ba kenye la bokonza likolo nzamba zebisi na riche ezali na basakoli kuna bakote ya bango banani bakote ya pepe na nzambe ezali nde ba biso nzambe etablir. Repentez-vous mon frère, ma sœur, repentez-vous pasteur, prophète, archibishop. Le royaume des cieux est proche. Au bandaki na ba kombo tant au fond l'église au dala ki évangéliste. Kombo est changé au komi apôtre. Kombo est changé au komi prophète. Kombo est changé au komi archibishop. Ba kombo nous soit gloire wana nous soit ko luka wana oké nango wapi. Oké nango wapi. Oké nango wapi. Moutouazana a sengeli na gloire, eza Yesu Masia. Pereme, tika vi a lokuta ba pasteur, tika ba prophétie a lokuta, tika ba si a batou, ba sa yena nzambe, bobi manakata ba polygami, ba si kili kili, bobi manakata ba divorce, ko boya boya basi, bobi manakata ya ba miracle fabriqué, o ba bengi makiona, nzambe ya Israël, ako pambola yo. David a soye bisabiso, j'étais jeune, j'ai vieilli, je n'ai jamais vu injuste et abandonné. Moutou a zo tambo na ko banga nzambe, moutou a zo tambo la na kacha sainteté, moutou a tambo na ba principe ya nzambe, nzamba ko bwa kayete, atali kambe zo oume la, lobi nzamba ko pambo la yo. Amen, amen, amen. Ate zo oume la, restez toujours là, na présence ya nzambe. Mukanda abakou peze sabiso, je suis toujours dans mon poste. Nazoze la makambo zamba kolobelanga pe ekoko kisama. Oza wapi zoze la nzambe wapi. Ozoze la nzambe na babar. Oze la nzambe na botel. Oze la nzambe na impibicite. Oze la nzambe na masonge. Yango mono ke na bakisi lelo. Kwe pana yobi nzamba zo salate. Nzamba saka na bêtise te, nzamba saka na katia mpibisite te, nzamba saka na katia masonge te. Amen, amen, amen. Bien-aimé, repentez-vous. Pasteur, repentez-vous. Talaba pasteur ba koufi na bané 2000 ans. Tant ouvre ba prophète e bimaki. Tomoni ba pasteur ba prophète ba bima na kisa se ndenge na ndenge. Bocha ba mai na ba radio na ba TV ba prophète ba bima. Ma prophète va bimé belé, mais le lot génération va prophète à la nyoso. Ma kendara na ba Niger, ba Simba, ba Kis, ba Norse, la pété, ba pouvoir ya ba koutine, ba ngotu, ba koufa, ba kenda. Mais yo mouto tike na mokili, oyo. Oza ki parmi ba prophète wana. Na zoe bisa yo, na kota nga kombo na yote. Mais na zo mono zo leka parto zo lo ba. Bongo la mouté manzamba lingi yo. Bongo la mouté mozo leka, prophète la moutou moka, bonga kakoutou, na ba internet yoko le kakoutou te. Ou koko taba ou luka ou émission na internet, yon na zana 21 jours à prière, nana 7 jours à prière. Yo prophète, ozo leka ba internet pour l'akse lamba. Ou sa na ba internet pour l'akse, nengo komi so ki na tchoko komi na ba beauté. Ah, et c'est la pépé de Dieu, vanité de vanité. Tozaka na ba pasteur et balembongé na mboka o na ba sera mobutu na ba 80 et balembongé
Tous ans ba pasteur minene ba sikatenda na ba mboka oyo na Kinshasa mais lelo ba kufa ba kenda génération na opé ko kende mais po yo kende malamu bongo la mouté ma pasteur. Amen amen amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Na lingi siko to bondela. Nzambe a touché na bondela ka mingi na bo bana ba problème na ba hôpital ba bazana ba prison ba ba vandi na ba divorce ba tu ma mabale zo ningane kabwana ba bana ba problème mukanda na lingi bondela sikawa na lingi bondela sikawa na lingi bondela sikawa o raba shinde bokoria ba santa baba baba Nzamba Israël a pambola yo Nzamba Israël a sunga yo Nzamba bikiso bipozali na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ Nzamba biksa mutu moko na hôpital Nzamba biksa mutu moko na bipa ya passe Nzamba longola mutu moko na problème a do commettre na kati ya libala na ye mutu mo azali kobota te Nzamba Israël a visité ye apese bana na kombo na Yesu au nom de Jésus de Nazareth le boko na Nzambe ke na hôpital et bikisa boba na ba problème. Oh malade zo mona na te. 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 O ba docteur ba sali o ba examen. Malade zo mona na te. Malade zo mona na te. O buye na mboka o zo luka mukanda o zo mukanda te o sali ba rekou ba zo rejete yo. Oh Nzamba Israël a visité yo. Nzamba Israël a mona yo. Oh Jésus le roi des rois. Mon amour, tu m'auras opéré dans l'hôpital. Le bon qu'on a zambé quitta. Et restaurer l'hôpital à mon cœur de couffre dans la minute. Oh, Chanda Bakouria, ma santa, baba, baba. Oh, Zolo, ta ma noto, ma bé. Oh, Zola, la boutute. Oh, Zobi, ma femme de nuit, mari de nuit. Zambé, Zé, la boutte, la yobitumba. Zambé, Zé, la boutte, la yobitumba. Au nom de Jésus de Nazareth. Yekaya mana koria ba santa baba baba Nzamba monayo Nzamba monayo abimiso na ba prison ya maladie abimiso na prison de la mort abimiso na prison ya sorcellerie ba koti son na famille Yekaya mana koria ba santa baba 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 Nzamba monayo Nzamba mona mutu moko na hôpital Nzamba mona mutu moko na koma na hôpital Nzamba ila na kobi ki saye Nzamba mona mutu moko na koma. Nzamba bikise au nom de Jésus de Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, shalom, shalom. Tozo bonde la sika Nzambe li sus. Ezana maloba o ba loba li kolo na yo. Maloba o ba loba ya mabe yo ko balate. Maloba ya mabe yo ko za mukana na mboka o te. Ezana maloba o baloba yoko simba banate. Mais Nzambe otozo bondela, il est l'Éternel qui répond par les faits. Moto na Nzambe ki te zikisa ba pouvoir nous ya maloba o baloba. To bondela na kombo na Yesu. Nzambe na nguya Nzamba bikam. O shanda ba koria ba santa baba. Nazo détruit maloba ya malédiction. Maloba ya condamnation, maloba ya échec, maloba nous baloba na vina yo okobongate, nazo zikisa maloba na kombo na Yesu, na nguya na nzam, maloba nous ya malédiction, ya maladie, ya divorce, maloba nous ya stérilité, nazo zikisa mona moto na nzam, au nom de Jésus de Nazareth. Rekaya mana koria baba, moto na nzam zikisa, maloba nous na mabe baloba na vina yo, we condamna vina on échec. Ve konna na vina na malédiction, ve konna na vina yo na li balé a boutou, et konna na vina yo na stérilité, maloba na la zikisa mona moto na nzam, au nom de Jésus de Nazareth, nazo tumba maloba wana ya mabe, o papa na ya loba, mobali bo kabwana na ye, aloba maloba pona yo, mwasi bo kabwana na ye, aloba maloba pona yo, et konna na vina yo, banda ko zikisa maloba wana, na moto na nzambe. Au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tous au bon de l'ensemble. Bénédiction dans la cotisation, la prison et la famille. Bénédiction dans la cotisation, la prison et la libota.
ba koti silibala na yo mukanda na yo ba koti sa santé na yo ozo vivre za vie na yo te ozo vivre santé za santé na yo te mariage ozo vivre dans mariage na yo te banda ko récupérer yo vie na monde à ténèbres banda ko récupérer vie non na prison satanique ya famille prions au nom de Jésus o shanda ba koria ba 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 yawe nazo récupérer vie nanga nazo récupérer vie ya bana na yo bipe no soba kenda na yango santé ya bana na yo récite ya bana na yo miracle ya bana na yo na rachi ya mona monda ténèbres nazo kota na prison ya mabota o ba kondana élévation ya bana na yo libana bana nasa ko arraché ba mona kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus nasa ko kota na ba prison na mboka na mboka ba prison ba koti so ba koti so na katia cercueil bazo signé date yo ko kufa zambabi miso na cercueil zambabi misa mutu moko na katia cercueil zambabi misa mutu moko na prison ya maladie au nom de Jésus. Excellent peuple de l'Éternel, shalom tozo bon de la Nzambe. Nzambe azwi bisa na Moïse alobi boma banyama cha makila na ba porte tant ange ya ténèbres akoya akomona pe akoleka akokotate bana ko sopa le sang de Jésus na ndaku na yo na via ban batuno suya mbaka na ndaku bakomona makila Yesu na ndaku na yo esi ko salaka sopa makila na Nzambe. Le sang de Jésus à la protection ya couple na yo protection ya ndaku na yo. Prions au nom de Jésus. Nzambe nanguya Nzambe bikam na tobe la makila na yo et protéger bana et protéger ba mama et protéger ba ndeko batu bana ba hôpital na protéger ba mo par le sang de Jésus-Christ. O raka ba chende bokoria ba baba le sang de la nouvelle alliance. Le sang qui crie puisque le sang de la belle, le sang de la valeur puisque le sang de Jean-Baptiste. Lorsque le sang de Jésus couvre bana nzam, bipe nous soba zali na couvre bana makila nzam, na couvre ba projet na bana makila nzam, na couvre vie na bana makila nzam au nom de Jésus-Christ de Nazareth. O tielo boko na motema eskoza kobela. Souza na ba problème o tielo boko no na motema, souzo belo simbi bipo zali kobela. Le Dieu des miracles, le Dieu des esprits des prophètes. Nzambe wana abikisaka nazobondela nzambe nalola nzamba bikama loboko na ye kota na ba hôpitaux bipe ba bazali kobela ebikisa batu na kombo na Yesu ba onyus bazana ba problème ezo déranger bango yozali nzambe ya solution fungola bango ba porte au nom de Jésus. Oh Jésus ba bengi yo tie le restaurateur banda ko restaurer ma bala nyoso o ezu ba problème ba difficulté pe sa mutu nyoso atoluka mukanda na mboka o stabilité pe sa e stabilité na kombo na Yesu Masia dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, shalom ezalaki ngai ndeko na bino pasteur Mosakoli Mazo Jonas to bondela kapo na kosunga libota na Nzambe. Numéro na biso ezali 0033 6 41 88 95 81. Bien-aimé toko kutana esusu lobi pona kobondela tika Nzambe na Israël a pambola bino bipa.